Capage TV. Capage TV. Na bango ye namelaki na bango ye papa babwakeli nga maladi jasi baluki biso tokufa ye balesinga nde poison ye balingi dinosaure akufa yesu yo ah, mama salelanga bikama yesu yo. Déjà mpe bato bakomi kocomprendre ke succès eza nzembo ya bien te. Moto mosusu akozala na succès mana banzembo ya bien te. Petit dango mama, petit dango alianga nzoto abelisanga liboma ah, alianga nzoto chéri pema pema chéri pema, le vrai amour ndenga nosenga. Je vais t'attendre, dire ma chouga, on fait ceci, on fait cela eh. Baby kosena ilwendisi nakosombelo babugati, accordez-moi juste une minute. Obaclove bakosa yo te devant plusieurs filles, noza mama ya bana, elembisa moke bonga basusi noki nakokufa pamba. Naza esclave d'amour na yo lokola ntaba na singa, nolia se na mola ya singa na ngai ye, nolia se na mola ya singa na ngai ye. Petit tango, petit tango, petit tango mama, petit tango. Après cri wana na kati ezaka nini? Yo ibwa kati tika botoki. On partir profit. Ibwa katanga singa bosana nkolo na ye cercle mbangu mbangu pema, mais allons doucement. Mobao abinaka boye, mwana akora abinaka. Soki obeli. Bon, mpo na nga dynastie eza eloko ya sika te. Eza eloko baosala ya sika. Eza ya sika te, eza les marquis ya les marquis ye nango sika te. Selo aza na les marquis. Ya sika te, po koma sika fo Venso na ya na kati, po eza eloko moko bato, eza eloko moko boye basurprendre biso quoi. Maloba biso kaka maloba texte. Diriger, c'est prévoir, mais c'est souffrir. Ose livre na maboko ya moto azoyeba valeur na yo te, wana mikotisi na esclavagisme, atopesi ye dolara kondimo te, atopesi ye boulot, reconnaissance ekeleve, soki kutu ndo force ye wana omikotisi na baproblème. Pourquoi au nom de Jésus emonela kaka ndoki ye molimo bokabwani, nazopamela ezontingamanga na nzoto na sambwe o Jansi Luwonda, naluki frère Mike Kalambai ezolongwa te, naluki pasteur Mukuna ezolongwa te. Pourquoi au nom de Jésus emonela kaka ndoki ye? Barrivage eye. Mama zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Turo eza ya 2021, baage nyonso na marke ye, babasket, basandal de 0 ati kosala na lombangu. Boya, boya, boya awa na marke nyonso ezali. Mama bongisa bana oyo yango nde bokasi ya baparent. Mama eyebi bino nyonso. Chez Mam, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse, avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, Appelez-nous au +243 81 07 58 832. +243 99 99 25 124. Seigneur, tu me connais plus que moi-même. Saint-Esprit, tu connais ce que Dieu attend de moi. Je veux simplement te dire, de moi-même je suis limité, tu sais. Impose-moi ta volonté, Seigneur Jésus. Même dans ma douleur, tu es toujours avec moi. Même dans ma souffrance, tu es toujours avec moi. Tu enduis ma tête et ma coupe déborde. Apprends-moi à m'arrêter lorsque la nuée s'arrête. Quand tu fermes le ciel, ne vais pas dire que tu l'abandonnes. Quand tout devient noir, ne vais pas dire que tu l'abandonnes. Quand tu fermes le ciel, ne vais pas dire que tu l'abandonnes. Les compassions ne sont pas épuisées. Tu m'aimes encore, tu m'aimes encore. 2, 1, 0. La musique et l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Chers téléspectateurs, vous êtes la bienvenue dans cette émission musicale qui fait en sorte de promouvoir les artistes de la République démocratique du Congo. Vous êtes artiste, vous avez besoin de participer dans cette émission, n'hésitez pas, appelez-nous à travers le numéro qui est affiché au bas de vos postes téléviseurs. Quant à moi, je dirais un grand merci à ma Dream Team qui réalise toujours cette émission au four et au moulin. Merci à Joe Mystique, le Mysticao, et puis sans oublier Grâce Matelo, Cynthia Kapachi, toi-même tu sais. Abonnez-vous massivement, c'est très important. Ça va nous permettre d'être toujours scotché, connecté à vous servir. Vous aussi, soyez scotché, connecté à nous suivre. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. C'est très important. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, nous allons recevoir sur ces plateaux une étoile montante de la musique congolaise, transfuge du groupe Jet Set de Ferre Gola, Nika Boronina, le Padre. Il est parmi les artistes emblématiques de mon pays. Donc aujourd'hui, sur ces plateaux, nous allons recevoir une étoile sortie de son groupe Jet Set. Voilà pourquoi, avant de commencer ou de présenter cet artiste, nous allons suivre quelques annonceurs et puis nos partenaires, et puis nous allons revenir sur ces plateaux pour s'échanger avec notre invité Joe Mystique. Manifeste-toi. Mbote, ONG Avenir pour tous, oyo ezwami na États-Unis pe na République démocratique du Congo. Na souci ya kosunga bandeko na biso batikala na Angola pe na République démocratique du Congo, ememeli biso ba service en ligne, ndakisa boutique aide alimentaire pe service ya Easy Cash International, kotinda mbongo na famille to na bato bazangi ba moyen, kopesa ba don mpo na ba orphelinat. Ya des fois totindaka mbongo na famille, basaleli yango na ba besoin mosusu pe batikali kovanda nzala pendant mois mobimba. Grâce ya ONG Avenir pour tous, kende na boutique aide alimentaire ya Avenir pour tous na Google www.avenirpourtouscongo.com. Okokuta biloko nyonso ya kolia etekamaka na RDC. Sala commande na yo, passe na paiement avant ofuta. Okokuta esika bakomi expédition, tia adresse ya Congo, commune, quartier, avenue, numéro, pe numéro ya téléphone ya moto ya recevoir biloko. Passe na paiement na yo, équipe ya Avenir pour tous ekokende rapide na adresse otiaki na Congo, kino na porte ya ndako e livrer commande wana na famille bazwi pe basepeli. Mpona kotinda mbongo kaka na site ya Avenir pour tous, kende na Google www.avenirpourtouscongo.org, okokuta formulaire, tia ba information na yo pe tia ba information ya moto ya kozwa mbongo na Angola to na Congo, tia moto olingi kotindela ye, passe na paiement. Osilisi kofuta, okozwa code na email adresse na yo, pesa ndeko akende korécupérer na Angola, akozwa yango na Bojawenda na Casa Dubai, akozwa yango na Mabor, akozwa yango na Kalemba de mpe bisika ebele na Angola. Na RDC, akorekipere mbongo na ye na Lemba Super en face ya Food Market, na Victoire, na Marché de la Liberté, na Njili quartier 12, toza na Matadi, toza mpe na Kimpese, toza na Kasangulu, toza na Boma, toza bisika ebele. Pour plus des informations, benga biso, tozali en ligne 24 heures sur 24 heures na ba numéro na biso oyo okozwa biso na WhatsApp plus 1 859 888 45 43. Benga biso à tout moment, tokoyamba yo, tokoassiste yo pour que osala commande na yo to otinda mbongo na Angola to na RDC na pete nyonso. Avenir pour tous, solution ya mabota na biso. WS Prod présente la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura PIV, ils seront à l'affiche au Centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Événement, événement. WS Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du double mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, ils promettent un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon pépé. Les vents. Ya biso ya koyo lokolo ya Samuel Etopis, lokolo ya Eric Deroka, lokolo ya Jonathan Bolingi, Papi Motomos, Glody Digerson, lokolo ya Petit dango, maman, petit dango, alianga nzoto, eh, abelisanga liboma, ah, alianga nzoto, eh, chéri paiement, paiement, chéri paiement, le vrai amour ndenga nosenga, je vais t'attendre dire ma chouga, on fait ceci, on fait cela, eh, eh, eh. Baby kosena ilwendisi, nakosombelo babugati, accordez-moi juste une minute, au backlog. Bakosa yo te devant plusieurs filles, noza mama ya bana, elembisa moke bonga basusi noki nakokufa pamba. Naza esclave d'amour na yo, lokola ntaba na singa, nolia se na mola ya singa na ngai ye. Nolia se na mola ya singa na ngai ye. Petit tango, petit tango, petit tango, maman, petit tango. Mbela, nde au participer bongo, tu as eu quelque chose ou bien tu l'as fait étant qu'artiste? Bon, projet R ezalaki ya Exit. Abi to sala eloko moko mpona corona, mpona kosensibiliser bato. Vraiment, il faut toyemba. Tant tobandi projet toyembi, UNESCO esombi projet. Donc, bon, on a biso wana tozwaki Exit aza na 50, biso pe 50, donc mambo eleki kitoko, quoi. Ok, on va avancer avec Gianni Pacha. Je crois, nos très chers téléspectateurs qui sont scotchés, connectés à suivre cette émission, c'est très important. Nous allons prendre une pause. Hein. Toya Sugo Koto Ashanti, Nabité, tu vas nous proposer quoi? Trahison, et ça l'a bien. Na GM image est portée à la biso. Malgré mutu na bino boyembe langa na yebi ete. Na yebi ka Donc, GM GM image. Boda, comme la Jansi Luonda, ça la promotion Nzembo. Na ba Jerez Nzamba tout et ba Jerez Nzeza. Na ba Jerez Nzamba na ya problème. Aza pe ka mutu na Nzamba. Na ba Bayabi na Bonda, donc bango tout. Ah, maman. Aïe, aïe, aïe. Ashanti, c'était. Aïe. Makaba mbonga bolingo, mai na miso, mai na miso na ngai ekoki kosila ye wata na foxe na bomba pasi, kasi susi ezomena se nzoto na ngama, motema eloko epesaka te o, kasi soki ezwi likambo kilo nyonso nzoto ezosila, sante na ngai nkomi odiembela na suka wapi o jansi, mai na miso, mai na miso na ngai ekoki kosila ye jie moko singo keoke mission de service tokosi bolingo no ya sika opesi epe kombo ya sika anga mokala no ya kala nateli miso bolingo esanga mawa enyokolaka mpe bankoko enyokolinga lelo oyo ekomisinga na suka ememi junior manzambi nanga wapi ongo jiame. Oh, mama eh, nzayebi yo na calendrier ya motema nanga, monane nanga sokoza pembeni osimba esi yo malfiose yanga sante mbanda lona na terre sui ya maya miso nanga ondimino mama e mama ye naboleli makambo jm boda naboleli makambo Viki Mbelani lelondonye naboleli makambo Biko Minyaki naboleli makambo Tati Fingila Noti ya Ndombe love yo JM komona Deborah zoba te soki azolingo eza desira nzoto susi eza mondoki ezanga ntibal na dome na moto azoregrete yeba yo otikinga sante nini yango bolelonga na se retrouve mikuwa ata balamelinga to na potopoto mponanga jansi nakoya monene te anga nzoto nango yo koma kopa médecin sobiza pharmacien commerça d'infirmier anga nzoto nango yo koma kopa médecin sobiza pharmacien commerça d'infirmier je motema nga nakobenga yo baba mokonzi ye mabe osala ngai papa na bosana nyonso ye nalimbisa yo ye jm na calendrier ya motema nanga monane nanga kiteme kiteve motema ezo refuse qui ont vie de désir problème sur problème epai na yo apesaka yo bolingo na kasa telema kuna smoka penda kototorita mobali tu adeli chaleur dinosaure na ngai mama ye deli chaleur qui t'aime qui te veut motema ezo refuse qui ont vie de désir problème sur problème epai na yo apesaka yo bolingo na kasa telema kuna jani pasha perdaka totorita mobali te anga yebela bolingo amunga na kabela yo ozotiango na kiyungulu esala rien eh, mama ye Jani Pacha Chanti Santé, merci. Baba naliaki na bango ye namelaki na bango ye papa babwakeli nga maladi jansi baluki biso tokufa ye balesinga na poison ye balingi dinosaure akufa ye soyo ah, mama salelanga bikama ye soyo. Vos applaudissements, s'il vous plaît, c'est très important. L'artiste Gianni Pacha, il est de mon pays, la République démocratique du Congo. Je rappelle à tout le monde que nous sommes dans la ville province de Kinshasa et puis dans la commune de Gombe, précisément. à l'immeuble présidentiel, aux galeries présidentielles. Si vous avez besoin de participer dans cette émission, de faire vos promotions, n'hésitez pas à nous appeler à travers le numéro qui est affiché au bas de vos postes téléviseurs. Gianni Pacha, nous sommes toujours dans l'album Lumière. Na kati ya album Lumière wana, na ba chanson oyo o dédié bato. Chanson nini parmi ba chanson oyo dédié bato? Eza chanson ya vie na yo. Ya olobi makambo na yo. Embarras de choix ezali. Mais na nga nayebi te nga pembeni na mère vie na nga eza toujours rose. Ya kozalaka na te ko. Te na miyembeli te. Miyembeli te. Na miyembeli. Oyembeli nde. Nazalaka déjà bien quoi. Naza très à l'aise, très à l'aise. Na vie amoureuse na nga quoi. Très à l'aise. S'il faut dire par rapport à business musique, aujourd'hui tu as ton album qui sera disponible bientôt cette année. Ouais. Cette année, non? Si tout va bien. Si tout va bien. Ouais. Bon, on est à Vraiment, photo si ça boulot comme il faut. Album, mais ça, mon émission dans tout ça, une année, t'es banane, tu préparation. Mais on comprend que bato bakomi pressé bana pour ça ba yokanga. Déjà puis bato bakomi ko comprendre que succès za nzembo bien te. Donc ça cause na succès mana ba nzembo bien te. Mais ce que biso bato to ya pena ba nzembo bien bato pe bakomi comprendre que fo nzembo bien zalaka. Texte, tali yoka texte. Moto azoloba déjà que kokende na yo, kokende na yo, nzoto na ngai esui punition ya kozanga esika, motema na ngai ebomba na bambonge ya bolingo. Wana eza ba parolier to ngai moko to travaille yango, tofandi boye makambo ebeta, tokomi maître Lushima Benjamin, tobengi mpe parolier Rive, napesi ye mbote. Aye pa bakisi mwa ba ingrédients na ye. Maintenant, oza 10 chansons, mais surtout avant côté bomanga, ata na forcé. Hein? Ata na forcé. Ata na forcé, eza, ata na forcé. Na bomba pasi, kasi souci eza menacé nzoto na nga mama. Chantier tika non plus. Donc ata na forcé. Ato forcé. Na bomba pasi, kasi souci ezo menacé nzoto na nga. Motema epezaka te, kasi so ezwi likambo, kilo nyonso nzoto ekoma kosila. Santé comme odiembela. Sikoyo, eza na ba question oyo bato ba mitunaka na oyo il faut na tuna yo. Album Lumière, oui. Ba chanson oyo pe oyemba, bato ba somba. Maintenant, comment tu te retrouves na business musique? Parce que apparemment, so tobi totala ba production oyo ya Gianni Pacha, eza ebele te. Maintenant, tu te retrouves comment dans la musique? Nga premièrement, nde na boye, naza nanu, naza vraiment mowumba mosala. Nga plus na otala, na miteka nanu ke mbongo. Mbongo oyo yango. Oyo eyaka wana Mbongo déjà, ya oyo kofuta eyaka, loyer oyo eyaka. nini? Non, loyer kitoko, Nzambe déjà apambola kote wana. C'est que ça commerçant. Nzambe apambola Na d'accord. kope mosusu ezali. Wana eza ba vie privée. Kasi tolinga toyeba te. Non, wana eza ba vie privée, mais na contrat oyo omoni ya moke wana kaka yango nga nazwaka. Ba ba sosoli yanga na eloko ekoki na mongongo na ye. So pe ekomi ya mingi, eza lipamboli ya Nzambe. Donc Nzambe moto apambolaka quoi. Ok. Et puis à part ça, il y a une question oyo bato babena tout na yo. Aujourd'hui, Koffi Olomide donne l'opportunité à tout le monde, ba jeune, ba yemba na ye. Donc, Et vraiment tant que Gianni Pacha, jeune étoile montante de la musique congolaise, est-ce que vous pensez que ça est là Koffi Olomide? Vraiment, nga kutu, na lolo bango pena boye, vie soir la émission, vie na biso Koffi Olomide son Nyambeli. Ezaka na matanga mama ami, tokenda otala ye. Mama ami que son âme repose en paix. Tokenda na matanga, tofandi. Nangi na kende va bi, oh mais matanga vraiment, hein, matanga bakina bangongo, to yo ngokende ngongo. Donc c'est que baki matanga te. Tofandi, tobendi air. Na suka na bi tokende, tokoma ya ba 0 heure, 1 heure. Toke, to, to laka ye, tokende, ayebi singa, ye moko aloba na nga, Merveille Rambo ayebi. Naza pe pressé nango te mpona yebi ye moko ayebisa nga. Petit nango na ozela nzembo, oyokisa ngo ya nango na tyango sukusi. Donc, Je crois ye moko aloba ngo. Ok, tellement ye moto aloba ngo, il nous suit depuis l'Europe. Ya linga ayoka. Est-ce que eza na chanson mona yebi ke a chantier Rosa na honte, il y a une chanson oyo yo préparé que boro yemba na Koffi. Et ko ça peut bien yoki yango ye mo pas se préparer dans na poto tanga komi na kin ayiso yaka na palais. Ayoka ta mo extrait ya nzembo nini oyo yo yemba na ye. Bon, vraiment, eza, ba, ok. Ayoka na mélodie, hein. Koffi Olomide. Mama, ama, ah, mama, yeah. Petit. mama petit tango alianga nzoto eh. Abelisanga liboma ah. Alianga nzoto eh. Chéri paiement, paiement, chéri paiement. Le vrai amour ndenga nosenga. Je vais t'attendre dire ma chouga. On fait ceci, on fait cela eh, eh, eh. Baby kosena ilwendisi nakosombelo babugati. Accordez-moi juste une minute au backlog. Bakosa yo te devant plusieurs filles noza mama ya bana. Elembisa moke bonga basusi noki nakokufa pamba. Naza esclave d'amour na yo lokola ntaba na singa nalia se na mola ya singa na ngai ye nalia se na mola ya singa na ngai ye petit tango, petit tango, petit tango, mama petit tango. Après cri wana na kati ezaka nini? Yo ibwa kati tika abotoki. On partit profit. Ibwa katanga singa bosana kolo na ye Serco. Mbangu mbangu pema, mais allons doucement. Mobao abinaka boye mwana bakora abinaka. Soki Mbeli. Koffi Olomide, c'est pour toi. Donc, ton retour à Kinshasa, je crois, ça sera quelque chose de très bien de chanter avec Gianni Pacha. C'est très important parce que aujourd'hui, Koffi Olomide, vous avez adopté encore de chanter avec les étoiles montantes de la musique congolaise. C'est une manière aussi de les soutenir, c'est très important. Moi, vraiment, personnellement, je valide la légende de la musique congolaise, Koffi Olomide. Si. Figure emblématique, un artiste totémique. Donc nous sommes de cœur avec vous. Et puis bientôt, Gianni Pacha en collaboration avec Koffi Olomide. Aujourd'hui aussi, Et puis, toza na vena biso quadraté, toza suna papa Chic Robinho Mundibu. Oh, bon ça la seule mona Robinho Mundibu. Wana déjà tosola yango déjà. Parce que fona sala kaka, abisa nga sala beat tindelanga na yoka, tocha ba idée après. Sigo là les padres bo réfléchir. Ah, les padres tekanga déjà. To yemba de monotonite. Les padres yemba, yembi après nga na ye. Toki no yemba les padres. Libabe na lopoto babengi malchance, lisuma na lopoto babengi malchance. Ça fait 5 ans no dirige kaka likombe, ba dossier tout nazokotisa ya bolingo kaka ba révocation. Anzambe na nyangwa kanga na monangi kitoko nyonso mama bondelanga ekenda wapi? Bolingo ebetaka libende aponga na ye. Benga ngai, benga ngai, ifalo benga Pacha e. Benga ngai, otuna ngai banini ekomelinga. Eloko liboso oyeba o, Jésus matière ya bolingo. Yango basalela kaka mbongo po yango ye ebomaka bato. Moto alembaka bolingo te. Julie Savananga, soki koko azolula ya ye mpaka bukanga nazanga bolula molongani. Amour eyembisinga nzemba babebe ya nike kayenga. Do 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 mama na do do. Yeah mama na do do. Kisala kindeki yango moto ekaboli famille. Pardon promotion. Je crois qu'il nous reste quelques petites poussières de minutes. Je crois aussi. Ndoto Soli Masola Ferré, comment tu trouves l'esprit et puis l'idéologie où les padres azui pour la dynastie? Et tant que moi, na ye, yo moni dynastie wana ne nini. Bon, pour la dynastie, ils ont le sikate. Ils ont le sala ya sika. Ils ont sikate, ils ont les marquis. Ils ont les marquis, ils ont sikate. C'est le hasard les marquis. Ya sikate pour comment sika faut 20 sona ya na kati. Pour ils ont le bateau. Ils ont le mot ba surprendre biso quoi. Donc le mot tokana ko mona te mais to moni yango. Après avoir ba kolongo na bango et comme iso bazonga ba beta. Ndeti so baza bango moko ezaka les marquer. Ba benga pe 20 sona ya. Acha pe ba empreinte. Wan sko le mot boy na ebite ko. Eza wow. Ya osanga. On a conseil au pesi le padre. Ah ba pesa mokolo conseil te na lobi na ngaka. Sala moi je te ka Pierre na yo. Eh na lobi kaka. Na lobi kaka. C'est idem aussi Héritier Watanabe alobaki yango. Alobaki yango. Ouais. Ah donc. Soyo eza bongo. So pena vie ye moko koko na biso. Aye wana esala bien. Et tant que nde baza bongo ezaka les marquis. OK. Eyaka les marquis. Mais bato mosusu baza na bazala na les marquis te. Mais ba chanteur oyo bazalaka ba recruter wana bando remplacer ba chanteur ebele neti basa na biso nani non je me rose anoyemba deya mabiala, anoyemba deya vie na biso mabiala. Obengi veno mabiala, mais master na je me rose. Ah, je me rose mokolo na nga. Mais na ndenge vie mabiala aza pena vie. Ape vie ya je me rose. Si si. Mais aza masa Gianni Pacha. Aza vie na. Ouais, tokozala masa ouais. Yango avandela bamakambo po eya akóma makambo mosusu parce que tokomi na biso daa na suka, tose séparé. Etant que bino baétoile montant de la musique, bino mpe bozwi na initiative te bosala te eloko moko boye? Tosala biso toza nano ebandeli, to se concentre mingi na babulu na biso personnel et tosala na carrière wana. Master na nga wana, vraiment master na nga, napesi bamoto yo place azali, babon séjour na State. Donc je pense tosolani déjà, akokutana na mère na biso, maman que j'aime beaucoup, Arlette Moindo, fils na oye yo quoi. Bocollaborer peut-être ata chant? Na ye mpe na bina file na ozela zonga, tokoza yango, tosala mama na plan. Mais nga na obeti rumba te, faut tobeta na eloko na abeti te. C'est un plaisir. Eza bien. C'était un plaisir de recevoir Gianni Pacha, une étoile montante de la musique congolaise. On va se séparer. Mais on a surtout Kaboy na yo. Obeta ta nzembo mais ba sika sika. Il y a lumière. Donc il y a lumière. Hein? Ouais, pas de problème. Ça l'a bien. Donc quant à moi, je dis un grand merci à ma Dream Team. Je vois Joe Mystique, le Mystica, et puis sans oublier Grâce Matelo. Matelo. Toi-même, tu sais, malgré Joe, lelo boyo kabola wifi. Mais ils ont un problème. Tu es bara nini. Tu soigner ata. Pour wifi, c'est très important. Grâce Pelelo, mais on va soigner, c'est très important. Merci aussi à Pasteur Raoul Boukabou. Il était scotché, connecté à suivre cette émission. Papa Dior depuis Paris. Toi-même, tu sais. Et puis José Moulumba, le beau gars de Birmingham, sans oublier mon vieux héritier Minimbu depuis Suisse. Kalamine Bélange, Azoué Suisse, wana, Tobineni, to négocier. Mon vieux Pascal, depuis Dubaï, naozonga la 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 na ba août so bafongoli ka g faut mini copere ezonga poussière, bayesinga poussière ezwi yango trop, il faut yabna kisasa osala bien. Oncle Aimé, on est ensemble, y a pas de souci. Et puis sans oublier mon vieux Kabobo, le boss Kabobo, motema ya mama Nelly, je te salue. Et puis pourquoi pas à GM Image, Didier Moussouma, Nickel Moussouma, nayebi ekala mingi te délégation ezoya Kisasa. Et puis merci à Chris Mouchen et le code privé de Jean-Cil Wonda. Mes sincères condoléances à la famille Bopé. Nous sommes de Ker et Bopé. Toi-même, tu sais, la famille est sacrée. Gianni Pacha, merci d'avoir accepté notre invitation. Merci. À Chantilly, Boraté. Il y aura ta douleur. Mais leader, abore lo batu. Pour borata na clavier. Abora ba Mireille Bafengo. Yo borela ye, pardon. Lelo bina. Hermo Espagne, Hermo France. Yosko borela ra bongo, on va se séparer avec vous. Toyo gata lumière et ça la bien. Maloba bisoka maloba texte. Diriger c'est prévoir, mais c'est souffrir. On se livre na maboko ya moto azoyeba valeur na yo te. Wana mikotisi na esclavagisme, atopesi ye dolara kondimo te, atopesi ye boulot reconnaissance ekeleve. Soki kutu ndo force ye wana, omikotisi na ba problème. Monela kaka ndoki ye molimo boka bwani nazopamela ezotingamanga na nzoto na sambwe o Jansi Luwonda naluki frère Mike Kalambai ezolongwa te, naluki pasteur Mukuna ezolongwa te. Mukono de Jésus monela kaka ndoki ye molimo boka bwani nazopamela ezotingamanga na nzoto. Pasteur Moïse Mbi aza wapi ye? Ezolongwa te. Bosani pasteur Denis Lessi. Pasteur Denis Lessi. Zondo. Pourquoi au nom de Jésus emonelaka bandoki molimo mboka bwani nazopamela ezotingama nga na nzoto nasambwe o mama fuide moshimo yaka na vi na ngai na ide ya kosoulage ngai na bablessure intérieure nga motema ekoma brise nzokosimbeli nga gilette okatanga sentima e motema na nga omemi na festival ya griade suseli yanga avec apeti nga mwana bato naleli tro emoya okozwa nini soki obomi moto alingaki yo na bolingo solo e aya ayaya mwana mama. Nayebi yango te me tubatuba e mama e mayo. Oya moto azolela bolingo esimbaka te, donc nayebi te bandoki baliaka bato, mais so otie au nom de Jésus abimi akei, mais bolingo so déception elati yo atoki église. Merci Jenny Pacha. Je crois, au moins prochainement, tout ça est l'homme boy. Et ça une émission live. Tosengaka banzembo na meni. Toprépara yango, orchestre ka ezali, bainstrumentiste bazali, live mpena oza mpena awa. Opesi biso kaka mwa baextrait ya banini, osali mwa rétrospectif ya banini oyo eza live, totia kaka na Kapashi Télévision. Le temps bato bazela album lumière eya, mais bazwa kaka bachanson wana nde okatakata yango mwa ndambu ndambu. Donc bato bazozela bachanson na bango lokola bamomo de la Marole, lokola ve nanga Prince Fataki, papa na Kenzo, donc ve na biso ya palin, ya palin pene ya Chabwala quoi. Bato baza ebele, babiko Miniaki le mystérieux na États-Unis, baviki Mbelani le londonien, Alain Mbelani le pétrolier. Salutations parce que aussi ah ok, Alain Mbelani le pétrolier, nabosani te papa Gabin Tokodi, nabosani te Teji Mboko, nabosani te lisusu Fortuné Massamba le roi lion, F Mas, Bernadette Masengu la reine lionne. Donc mbote lisusu na Dede pas chanti. Ah esanga na sendeni nga na bakombo. Lutama Avio de Genève. Donc so otali mwasi solo songe Mimi Lutama Avio de Genève. Mais dédicace pe bato ezaki de la part d'Achanti obiki obwaki, mais de la part ndambo Achanti abwaka kasi. Nayebi te divine. Divine la japonaise. Divine la japonaise de la part d'Achanti. Bienvenue Basangila. Bienvenue Basangila de la part d'Achanti. Adi Bamba. Ani Bambi. Ani Bambi de la part d'Achanti. Nani oyo te obwaki te nani? Rigo Botamba. Rigo Botamba, Bakar Ebele. Fabrice Lolema le pacificateur, Bakar Ebele. Et bon mikolo nani? Mikolo nani na ba patron? Mikolo. Po yo ozala na mokolo moko obima. Te baluza ya John Totelema na biso. Badenja Mandonga, ba Peter Schengen. Toyoki mpe bamasolo ebele. Oyo bakomobotolo baprêtre. Donc so babotoli nga baprêtre ya problème te, nga problème na nga ezalaka so babotoli nga Nzambe. Donc Nzambe ali. Toyoki kaka oyo babotoli yo bazwi yo. Omoni te babotoli nga prêtre, mais bango babengani bango na la veille. Your Private Driver. Notre société de location de voitures avec chauffeur basée à Bruxelles s'engage à vous offrir un service premium de transport de Bruxelles ou autre ville vers l'aéroport de Bruxelles-Zaventem et l'aéroport Charleroi. Transport depuis l'aéroport de Bruxelles et l'aéroport de Charleroi vers Bruxelles ou n'importe quelle ville de l'Europe. Transport depuis Bruxelles vers toutes les grandes villes de l'Europe comme Paris, Amsterdam, Luxembourg, Berlin, Anvers, Bridge, Gand et autres. Your Private Driver, c'est aussi la location de voitures avec chauffeur, aussi à l'heure, pour vos meetings ou conférences de travail. Notre personnel hautement qualifié fera tout pour satisfaire vos envies et vos besoins en toute discrétion, professionnalisme et ponctualité. Nous mettons à votre disposition une sélection complète et variée des véhicules de location qui vous conviennent. Berline Standard, Skoda Octavia, Berline Deluxe Executive, Mercedes-Benz Classe E, Minivan Standard, Opel Vivaro, Minivan Executive, Mercedes-Benz Classe V, avec les services d'un chauffeur pour vous conduire en toute confiance. Chez nous, pas de taximètre, donc pas de surprise après la course. Prix fixe connu à l'avance, pas de frais cachés. Payez facilement en ligne via carte de crédit ou PayPal. Sinon, choisissez de payer directement cash au chauffeur, véhicule neuf et chauffeur professionnel. Système de réservation très facile à utiliser. Chauffeur parlant plusieurs langues. Réservez directement en ligne sur un de nos sites www.yourprivatedriver.be, taxibruxelles.com, taxiairboatservice.com ou par téléphone au plus 32 466 24 16 94. Your Private Driver, voyagez en toute confiance. Alléluia, Shiloh. Alléluia, Nzambe. Alléluia, Alléluia, Nzambe. Alléluia. Moninga malamu Yesu. Basala nyonso mpo na ngai Yesu. Babeta yo mpo na ngai Nzambe malamu. Sanzolama, oh sanzolama Yesu. Sanzolama, oh sanzolama. Eloko nyonso esalema na liloba, bambisi na mai, banyama mpe na zamba. Kasi mpo na moto yaya na ngai, osalaki reunion na Molimo Mosantu na Yesu Masiya, libanga na salo bobokela ngai nelilingi na yo. Longo! Mam, barivage eye. Mama zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Turo eza ya 2021, ba age nyonso na marque eye. Ba basket, ba sandale, de 0 à ti. Kosala na lombangu, boya, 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 awa na marque nyonso ezali. Mama bongisa bana oyo yango nde bokasi ya baparent. Mama eyebi bino nyonso. Chez Mam, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse, avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 07 58 832. Plus 243 99 99 25 124. Capage TV. Capage TV.